Et mwana State, mwana Europe, mwana partout dans le monde. Opération Pesa Ndako Valeur pour tous vos travaux de réparation, design ou décoration intérieure et remodélation de vos maisons. Contactez Pat Art Design. Pat Art Design met à vos services décoration intérieure avec la technologie de pointe. Montage de meubles de télévision, montage de plafonds, décoration de murs, décoration de vos chambres, réparation, peinture, carreaux, bois, réparation des murs et tapis. Pour tout contact, appelez Pat Art au numéro WhatsApp ou télé +1 34 77 48 87 61 ou au +1 90 39 52 60 99. Pat Art Design, avec peu de moyens, vivez l'atmosphère paradisiaque dans vos maisons. Mbongo ike kaka, papa, mama, jeune, elenge, sepela. Keba na ndako na yo ya États-Unis, ya Europe, ekoma lokola Pakadjuma. Na mbongo moke, benga Pat Art Design, okozala satisfait. Ou soit contactez Congo Promo au 774 578 75 63. Okomisi nga te igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Bon. Oh, chérie, je pars chez Indindi pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindou Bio pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté, c'est aussi pour les femmes. Ah. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.hugueslacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la Coiffe Icoté, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitoupiou, il dort. Trop de diki. Chikicha, chikicha, cha cha. Salut fidèles internautes, nous sommes sur www.congopromotv. C'est bien moi, votre humble servante, la lionne de la presse, Espérance Okako. Bonjour d'abord, bonsoir Nabino, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Tolinga bino makasi. Merci parce que boyamba biso vraiment ndako na bandako na bino sans audience. Merci vraiment parce que tokota pe tovandi. En tout cas merci. Merci infiniment à mon Dieu. Wapesinga pema yo feli na futeli mbongo te. Merci comme ça à mon boss, Papa Raf Ngindu, l'ingénieur, merci, le boss américain, boss of Tornero, merci comme ça derrière la caméra, mon ami Christian Mbouy, baby, il mange son microbe. Merci à Lasconi Mbunza, Yannick Kamboma, Jérès Peugeot, les trios du ciel, bah, tonton moi bio, Fanny la douce et Adadoa, Laetitia Pembe, ma copine chérie, Nalingabno Makas, mon vieux Guillet, Omelonga na Suède. En tout cas, vraiment, on a évité, boyebi ngai toujours nazalaka wana ngwasuma, nazo seka et tout. Mais ce moment, naza un peu, moi, na moi kanda, parce que naza mamba oloba. En tout cas, nako loba, parce que naza vraiment mamba oloba. Merci, merci, merci. Eh, bah, message ezokota, message ezokota, message ezokota, parce que déjà, na lancé qui ont na ba Facebook, na lancé qui ont na ba WhatsApp, nyonso, parce que na ba kelelo funa loba. C'était hier, la nuit. Navandi, je vis un appel manqué à un numéro masqué. D'habitude, nayamba vraiment pas trop, surtout sur nos appels comme sur makelele, place ba terrasse, nayamba ba appel masqué te. Parce que mon nom m'a bien un numéro après, ah, masqué numéro, nayamba bien un numéro privé en fait. Quand je vis l'appel, namilobela bi te, tam soki kozala mobali na moto abenga mwana yamba place makili eza te. Du coup, nazongi ndako, nalali, namoni appel wana susu, ekomi numéro privé. Nayambi, nazalaki na pongi, nayambi, allo, oui, allo. Oh, bonsoir, nabi bonsoir. Natuni c'est qui s'il vous plaît? Oh, na makambo tuma bolinga letenga malinga mwa bien te. Oh, mais oh nani yango boye? Oh, ezanga Grâce Mbizi. Grâce Mbizi, Grâce Mbizi oh, wapi? Oh, Grâce Mbizi la sexy. Nava non nien. Natia ba 2 minutes boye. Et je m'excuse. Ba 2 minutes boye, non lobelo te. Oh, lobelo te po nini? Ngai bi oh, lobi nini? Oh non, namonaka bémission la yo la Congo promo en tout cas, coup de chapeau, bémission non vraiment ça bien, on ça la bémission non bien, je t'apprécie tout ça bon la ça OK, merci beaucoup. Na yo kuna kata ngasi que nako kata. Oh non, ko kata te, naza vraiment ma photo solo nga makambo ngo zani parce que je sommeille. Oh non, nande ko benga yo. Nando benga yo, nando bengo bando yamba ngate ngabi oui na yamba ba numéro masqué te. Oh bangi nga bino na bangi te mais eza ba raison na nga moko personnel. Oh OK, c'est bon. Na otindela yo 500 euros. Nga tne otindela 500 euros na idée nini? Pour na sali nini? Oh non, otindela 500 euros po osalange lo mombo. Na yebi te so ezwaki nga ba journaliste bon batindaka, ba bitindela bango na yebi te. Nga otindela 500 euros na relation nini? Est-ce que nga no depuis ka totindela ba 500 euros parce que déjà que akota kota sasa ba blo mombo na sepela nango te. Na sepela nango te, mais tala lukaki na réagir, ah, je me suis dit non, nakokota mambo mombo te parce que bato balobala nga est-ce que etali yo na nini? Nalobeli na avandi oh non, oyebi ke Ferre Gola abima na nga, abima na mame Mili. Natiaka telefone na litoi na oyoka ye ngai se maman parle olingi oloba nini, loba mba moko kende tout droit, kende droit au but. Oh, na otindela ngo mpo fingela nga Ferre Gola. Na kati ye maman telefone a rappelé lisusu, donc rappelé lisusu na ese moninga omo numéro eza mbala na oyo ya suka kobenga numéro te eza mbala na suka kende oluka mame Mili, bato bomesana na kokende kofingaka ba leader. Ngai nafingaka te, bino bauti na baéducation na bino bona baéducation de base te. Moi je suis bien éduqué, je passe temps et alors ezala mbala na suka oyo banzi oseka na kati téléphone nakangi téléphone. Alors nakangi téléphone, oh j'ai essayé d'appeler Lasconi Mbunza, le petit de Ferre Gola. J'ai appelé Lasconi, nasi allo Lasconi, tala nafandaki na yemba appel moko boye, Grâce Mbiza alobi nanga boye boye boye. Tu as confirmé avec c'est elle? Ngabi oui, c'est elle. Nga nakobosa na voix na ye te, nalinga na mabe alobaka na Lasconi no te, tika kaka boye ngabi Lasconi nakotika te, nakotika ngo te. Oh non, tika kaka na kati Lasconi téléphone na ye navandi toka liboso oyo azwaka telefone na ye aloba n'importe quoi, asala ba directement boye, alobaki non, Ferre Gola amokuse, Ferre Gola alinga ye, Ferre Gola na nga na répliquer. Mais papa Hervé esanga te, la lion kolanda biloko wana te, muna moto chacun aza libre ya koloba oyo amoni na oyo asepeli, kolanda babiloko wana te, tika. En tout cas na bando olalela mpenza fi wana ndo. Nalobi boye, oza mwana Ntangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ntangu, mais ozosazade otindaka bakoli na baagence moko boye, banotinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi, agence ezaka moko awa na tia mwana Njili na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Donc esengiseli eleki makasi te. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kozanga koyiba eza liwa ya mobimba. JB Service soki okende na Brazzaville, eza na kati ya Brazza, mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Maya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama odini te, aye nzela moko na biloko. Mama di naye nzela moko na biloko, tokomi. Mboma elobi toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, mutu mwindu azali congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu me makila mundele. José Bayila, yango omoni JB Service. Mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa fwazele fwazele mumila. Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba, DHL eye na système ya buka lelo, lamba lelo. Bokota bokota, l'air est grave. DHL garantie assurée. Na ba prix moko nanu ezala te. Tinda colis na yo na Kinshasa to na Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba senga bongo ya livraison. Ba poste kutu ekosa ekoma kimpiato. DHL omeki okangami. DHL sala mombongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL tour oyo enyati bango nyonso tout. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution emonani, tozotravaille sikoyo na DHL. Donc ezali garantie. Toza awa lundi jusqu'à vendredi. Vous avez votre colis, vous passez ici. Toza na ba carton. Nakoki kolakisa bino juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, ekomi na Kinshasa. Ekokota jusqu'à 10 pounds. Otondisi yango, prix eza na se, garantie 3 à 5 jours. Ekomi nango sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. Lalele mpenza couché yo Grâce Mbizi, ntango so miyeba te, ntango monoko monene yo finga papa Hervé, ofinga papa Hervé soit disant ke alobaka bima nor so abima na ndenge asolo, seke oza zoba. Moto abimi na okoma oleka te, fo koma ofinga. Oyebaki ke azalaki mobala mokuse, ndenge olobaka no aza mobala mokuse, nalinga mibala mikuse te, boye na boye ondimaki abima na opwani ndenge olobaka. Oh, mais yo comprendre non, mama Emily te. Ce que oyebisanga non, moni mwasi so ata mosu elongi bien te, eh, esenga ata mwa mipende ezala bien. So mipende eza bien te, esenga ata mwa aza na mwa dendo. So mwa dendo eza te, esenga mwa aza mwa makolo bien, mwa nini ya bien. Yo sikoyo nde oza na wana tola bien te, oboti omelisa mwana te, mais mabele ekomi otia yo Grâce Mbizi, ta monoko monene wana santa malonga te. Moninga nini eza boye, jean naa na bébé ya 2 ans, ta santé elanga nde eza. Nalakisi bafoto nanga ndenge nazalaki avant nazalaki mokie, tuna bato bayebi nga na IC News wana nde nazalaki, bato bakama bandima teke bato na wana na Lyon nazalaki mokie, mais ta lelo nde nakoma. Voilà, mwasi oyo bayebaki asali wale, eh, ovimba yo na teinture kubuka, obimi mopepe, okomi likolo monene lokwa ya glace, na se mokie lokwa asopela lokwa Stromae. Oh mama, boni boye ko? Avant ofinga motu, fo omitala na oyo moko. Yo ntina nga nafinga bapa Hervé na ndeni yo yokanga da place afinga leader, ata mpo na leader te, jeu de grand frère baza age ya papa Hervé. Yo ntina nga nafinga papa Hervé na ndeni, na ndeni? Salango yo moko, salango yo moko ndenge omesana, osimbi telefone bandi ofinga. En plus oleki mission na Elenga Congo, oloba nini ke na rancune na papa Hervé. Yo kozala na rancune na papa Hervé, yo yo mona Silia te, omona Aigle Jaune te, omona madame ya papa Hervé te. Yo kokani na Silia, yo Grâce, yo Grâce Mbisi, yo kokani na Silia. Afonga mpe monoko, oyeba mpe noko toloba te, monoko monene so ebeyela monoko ti awa, elongi mabe onga na kitoko. Yo oza kitoko. Ah, Grâce Mbizi, tala kitalatala ko mwana fo finga bato, mitala nanu, zwa ntongo mitala enga Grâce na ndeni mpo ndo ofinga. Tala bafingisu omoni wana mama la mpoka so oyeba te. Taka ndozana obima na vieux le news. Tu as l'âge ya bana vieux le news, obima na vieux le news. Mpo vieux le news ye mwa aloba yango, asala émission ya Debora Bwanga, aloba yango, mwana na kuso disant azalaka mwana vieux le news. De deux, obima na Papa Wemba wana kuta eza ya kobomba te, mpe ya son âme Papa Wemba ayebisanga. Je crois nazalaka na jeu 1 na Inam, nakutana na Papa Wemba, nazwa grâce ya kutana Papa Wemba. Kutana Papa Wemba, ayesinga eh okako po ebenga ando bengaka, parce que biso batete toka batribal. Eh okako, tala manda oyo yango oyo eh kozala lokola Grâce Mbizi te, naleka leka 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 nzela wana, yozala exemplaire. Oh, taka Papa Wemba mpe asonama loba yango, oleka siko taka age ya Papa Wemba, eh? Age ya vieux le news, yo siko oleka ofia malédiction, tu es maudite, oza maudite yo mutu moko bando olekaka to olekaka na internet solo otangaka komba Papa Herve. Papa Herve akalikilaka yo te, eza mbala na suka, eza mbala na suka. Na regrette ko parce que Christian alongolanga enregistrement na téléphone na ngai, alongola yango, alongola parce que ebanda kocréer mo baproblème. Bato noza ata mosusu nde bato apotoka nde bazala bafani, ta mosusu obenga alo la lion, ndenge nini nasepelaka na yo, ata mosusu olobona ndenge mabe te, mais vu que naza mwasi mutu mobali nango acomprendre kaka na ndenge mabe, tose décidé que en tout cas vraiment tolongola basystème ya enregistrement. Soki bongo te, oh, yo loba okalkulaka Papa Herve te ti, parce que yo tokalkulaka te, ebali nde nini oyo luka obengaka bato bafingaka ye po Papa Herve no otikala osala yango te, ofinga ye kutu, otombola telefone ofinga ye. Ngai nalingi na répondre Papa Herve, aboya, abi na ngai la lion petite na ngai, nalingi biloko wana te, botika biloko wana. Moi je suis là pour mon boulot, naa mpona otravaille naa te mpona moto afingi ngai asepesi monoko na ye, yo okende osala droit de réponse. Non, faut faire la différence. Mais so nalobeli boye parce que tu as exagéré, ozwi courage ya kobenga ngai, koyebisa ngai ke okopesa ngai 500 euro nafinga Papa Herve. Nafinga Papa Herve, Papa Herve asalinga nini? Oh, totie nanu aye tofungana, parce que ngai naza charge te, naza ni défenseur ya Karine. Yo ofinga Karine ntongo midi pokwa, e abotaka te, e boye na boye boye. Je préfère mieux Karine Mokonzi, na préféré Karine Mokonzi makasi. Karine Mokonzi azozela babale bahonore ye. Voilà mwana oyo ozala béni, eza mwana oyo Karine Mokonzi abota, oyo boti en dehors mariage aza béni te. Oh! Mama oyo bilo mosusu boloba na bainternet, eh? So bovandi, eh! Mwasi mwasi nde kobota, mwasi mwasi kitadike, mwasi mwasi nde kobota ekoma wapi? Mais mwasi mwasi faut kobota, mais bota dans le mariage, bota dans le mariage. Mwasi mwasi kobota eza teke mwasi mwasi abota bota basente, en plus mwana yango mpe batate ebele. Grâce Mbisi, miyokela mawa, tala na solution, zwa na solution santé na yo, zwa na solution santé na yo. Tande ezali, oh, on est en pleine wale, même pas 6 mois, tande okomi. Ah, Grâce Mbisi, okozwa solution santé na yo te, eh? Avant luka bato orassemble bato mpo bafinga Papa Herve, avant onda kofingaka bato mosusu bafi lokola yo, avant onda ofinga bango, zwa na souci wana, zwa na souci wana, parce que biso tonda olobaki non te, bofinga ye te, kobota ezalaka kaka bongo na ebande. E mama, 5 mois santé eza, tobimi mopepe, ozwaka kobimi mopepe, obimi mopepe mpo kindumba aire nyonso wana beba mokie, mais ozotika kindumba te, ozotika kindumba te. Yo opesaka 500 euro mpo na finga Papa Herve epa na bino. Oh, oyebi ke nayebisa yo, Christian Mbuyi, nakenda Brazzaville, nake Brazzaville, naosalaka émission na Congo Révolution News, naosala émission. Ah, après to nasisa émission, molika tantine mo boye wana bengi nga: oh mama, yaka nani na balingana na bango, mama yaka nani na ye. Oh bonjour, bonjour, oza Zaïroise? Ngabi oui, naza Zaïroise. Oh, nase comment oyebi ke naza Zaïroise? Oh te, toyebela bino kaka na kolata, toyebela bino na batissage na bino, toyebela bino kaka na structure. Ngabi ah ok, naza Zaïroise. Oh, chaîne na oza chaîne nini? Ngabi te, naza na internet, na Congo Révolution News. Abi ah ok, nga mpe naa na ndeko na nga, naa na sœur na nga, aza mpe na internet, aa mpe na internet. Nase oh, sœur na yo kombo na ye nani? Oh, Grâce Mbizi. Ah, nase Grâce Mbizi o eh. Natali na mama ngo na bande depuis na seti likolo, nasei mama ovandaka wapi? Alakisi na lupango ngo. Eh, Grâce Mbizi yaya, 5 euro wana ozoluka opesa nga wana, zwango ntina yango epa bino kuna babongisa ta lupango, eh? Babongisa ata ndako place bavandaka. C'est honte, c'est honte. Ovanda place moko bien te kutu. Ta famille bazo souffrir. Yo ozoya ah, natambola ba voiture. Naza ba mituka. Vie na nga soki mpe nani asombeli nga mituka na ba mbongo nga nde boye eh, baza ba jalouse bole toki ezala jalouse nao na nini nao na nini oh mais loba ti toki eza jalouse nao na nini na ndako na bino bikoka Brazzaville na bandeko na bazo souffrir. Ah mama, boni ko, boni ezaka internet yango nde ekomisa biso boye to nini eh? Oh mama, omoni kamera ekosala te eh? Osimbi kamera oyo banzi oloba patatatatata, banzi oloba, tu parles beaucoup, tu parles beaucoup pour rien dire. Non, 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 eza mbano oyo ya suka, eza mbano oyo ya suka, eza mbano oyo ya suka. Nga na Karim Mokonzi tabeta bino bakara, abeti bino bakara. En plus Karim mpe nabeta bino neti yo mpela Karim abeta ko kara patalaka e tando ozali yo na liste basi oza te. Grace Mbizi siko Karim atalaka ah nga mpenza Karim azwa ta na nga na répondre Grace Mbizi. Ah Karim kutaki parole eh Karim atalaka eh o mpenza ala malédiction libabe moto ataka moto aleka na vie wemba eh toyoka mpe ondire mpe na vie wendo eh Karine atalaka eh, ofia mpoka pardon ye te nokalikile yo te oko Karine soko oloba nokalikile yo te mwa badefense ale at ah, bacharge bozwa ye eh, bachinois borécupere oyo kaka ya yo eh. Olakisi mpena kokalikila Karine parce que oti oloba nini ke eh, touti omona baanniversaire ya bato mosusu awa eleki tokotisa bapage tomoni tomoni ata star moko ta souhaite bango. Oh, c'est que yolandela bango nga nayoka te, non nayoka te parce que tolandaka nde toza boye internet net. Nga personnellement so nakoti natalaka mutu nyonso tu. Non nayoka te Karine soki osala makambo nalobake non nakɔtaki na page moko kingani te kaka naloba makambo ya ye oyo nakɔtaki na page moko kingani eh, natali namoni mais yo koti oki otali eh, basouhaitaki joyeux anniversaire te. Omoni ke Karine olobaki odiembela comment ke eza esolo siko oboya yango poani jalouse. Omaki yo nde oza jalouse, oza très jalouse mpo vandi na soki mpe mamu na yo okelanda mama Karine poani. Ngai nanga charge ya Karine te me naoloba mpo kimotema kindoki na oyo Grâce Mbizi eleki yo loko okoti na poule na nga. Onyokwamaki, osufraki, abus de confiance na famille, okokaki kotonga ndako te. Eh oui, voici la solution. Fini les tracasseries. Parce qu'avec DKS Construction, rêve na yo kotonga ndako ekokisami. Yoka bien. DKS Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya ba immeuble, bâtiment, maison, bandako ya ndenge nyonso okoki kotonga yango na DKS Construction. Ata ozangi terrain, ata oza na projet ya kosomba, ya kobongisa mpo ya koluka ndako, DKS Construction ezali spécialisé na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo, olingi mpe kotonga ba immeuble quartier mobimba, eza spécialité ya D4 Construction. Contacte biso sans erreur. Na D4 Construction toza na ba architecte na ba ingénieur oyo bazali très qualifié koleka mpo na kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes. D4 Construction vous propose aussi ba service lokola luminosité ya ba bâtiment et éclairage public, installation de vidéos de surveillance, installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Ata mutuka na yo bakoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo ya pete, car D4 Construction eza koffrir baprix moko très très abordable, okoki konégocier yango, ofutaka ndambo ndambo. Oyo esengo te. D4 Construction, mwana Congo, mboka ebongi, yaka. D4 Construction ekopesa yo opportunité ya kobongisa avenir na yo, bokoko na yo, vieillesse na yo. D4 Construction, pambolama. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Yo lokola oluki papa Herve makambo na olakisa yo omoni na bamemili lokola bana bacomportement na ofingaka baleader bino nga sikoyo nazwi charge na bino ya maboko lokola mposa bapeso makambo mpo osila deja oza produit fini nakopeso mpe makambo mpe to nakopeso makambo na ngai wana nakopeso yango osali droit de réponse na kozala wana na korépondre na koreplike mpo kokende na ngai esika te eh, d'étranger oyo osotaka ebele ebale wana ya fleuve wana ezalaka nini ezalaka nini eh, fleuve ya ebale osotaka fleuve ezalaka nde monene bongo eti awa na rdc oluka baproblème ofingaka balider mpe batala yo batiko batala babetelo maboko nga na obetelo maboko te grace mbizi mokoni biso tovanda tofinga nani eh, koma yango ya roga roga donc yoka da chroniqueuse moko a ah, ke fingi roga roga to tofingi trésor mvula tokala barespect na bango pourkoi bokosala yango te bakomisaka o ere nyonso ovandaka na ranki na papa herve na ranki na fere fere akalkulaka o fere akosa na ranki na mwasi soko poso lokwa yo mabele misisa libumu misisa libumu nduta Lokola yo boti mwana moko lokola mama bota bala 20 yo. Omona asili ya aigle jaune te. Omona mwasi afere te mama bala ebele mais tanda azali. Eh? Oh. Grace Mbisi pourquoi bino bolingaka bato ba expliquer mais pourquoi bolingaka bobetisa bato mabaku? Mpo nini bolingo bobetisa bato mabaku? Ata moto alobi ke non oloba te. Ata moto alobi ke nakota na babeza buzoba te. Bino bolukaka moto akota mpo ya nini? Parce que na comprendre que internet yango ekendaka bongo mpo so moto avandi nde aloba eloko te omoni ezoba. Grace Mbisu te prends pour qui toi? Eza mbano asuka eh? 5 euro wana ozoluka otindela ngango kende tina yo famille na yo babongisa ndako ya kikuku batonga te ya brike kende tina bandeko nyonso bata mapapa mpo batambola makolo ngulu makolo mabiata bamibongisa nanu e ta fia mpoka oyo fia malchance fia batata e bilenga bilanga ta mpaka yo finga papa Hervé yo yebi combien de personnes faire egola abikisa la voix na ye obake moto na malade ayoki ka nzembo kaka boye voix pamba kaka ya faire egola moto abiki yo yebi yo na bémission na sel tosalaka mpo bémission nyonso osala olobaka c'est rien que des insanités mama ekorattrape yo mwana oyo na okola ti ekorattrape yo bato baye kosalir mpenza internet eza minoti yo surtout yo mpenza ekosalir internet oleka bolati soki mpe lingwa baolataka mangwanda bapampers oleka eza koloka bana baninga eloba nango ata eh, manike de job eloka bana baninga ekorattrape yo omoni yo ekorattrape yo ekorattrape yo mwana wana komona mutakala na yo alors omanaka koloka ye bana biso koloka bango te grace mbizi sorcière moloki fia mpoka fia libabe yo eza mbala na suka na komba baleader na biso rdc baleader nyonso en général mpo nga naza chroniqueuse je suis au milieu du village naza mpona bato nyonso ezala mbala na yo ya suka lelo lokota ngai komba papa herve yango mo mpe lelo na ye na epekisi na komba papa herve mokosu na yo okotangi mpe komba lider mosusu ofingi na oya na okebisa yo yamba suka biso ofinga barogaroga te oki biso ofinga barogaroga te roga roga bamba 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 okuna oyoka da journaliste mwa atelema tanga aloba mamu na bino buzoba deja oyoka eh. Na bino topesaka ba importance mpe totyaki micro bokamwisanga mais congolais franchement euh, nayebi te naloba nini bacongolais vraiment nayebi te todokaka mitu comment mais bato bazala na poto bana réseau bando ofingaka biso mais comment motu moko boye une étrangère aza ya congo ya congo braza ya congo ya ngambu eka ernest afinga apropage maloba mabe aloba babilo moko ezalaka te na komba baartiste na biso heure nyonso aloba mpe azozwa courage aloba nini ke ngai ala rancune na ferre gola botiki bobetele maboko eske eza normal mokolo nini chroniqueuse to chroniqueur awa ya rdc? Ofinga eh, nani eh, roga roga mokolo nini? Mais grâce ntongo midi mpo asalaka yango, afingaka baleader. Oh yo kipe mamba Brazzaville ko, oh na Brazzaville bwaka baactualité te, okobanda ocrée yango peti oyo bamama bino yo sa biso ovivre te. Oh tafi awanga na nationalité na ye, o akoma odiembela bacongolais, ah ya RDC. Tu es malade yo, eza mbano suka mpo lelo nazalaki na kanda na mabe, donc na ngai na démarre nde naza bo, je fais la fièvre, hein? Naosala fièvre, mais nabaki te, naolala butu ti ntango okati telefone oyo bama olobi nanga, naolotaka yango, naolota namuki lelo 4 heures du matin. J'ai appelé mon caméraman na esi nabi eh, eh, Christian Mbuyi yaka mpo eloko ematisi nga mafuta degré na matisi mafuta yo, eza mbala na suka, eza mbala na oyo ya suka. N'importe quoi, ntango netelongi mabe yo Ferre Gola, omoni elongi na nga, naza na bouton te, naza kitoko na yo. N'importe quoi, yo yebi kitoko eh, mobala bien le roi papa Hervé eh, eh, mobala alata boye. Christian vraiment zongo vraiment eh, Christian bazwa eh, po esenga la lion mobimbo fo yo ozwa yango. Yoka voi papa Hervé, yo mobali oyo alata ta koko aboti o Rachel alakozala voi boye, lata ya boye, akola bien boye, yo aliboma eh, yo roga roga na voi o yo n'importe quoi, yo roga roga na voi o yo mobali wana tabi eloko papa Hervé boye, yo ta papa Hervé très bien eh. Yo Eh, grâce miso ndoki eh. Mbala na oyo suka obala bien koma ya bien boye abelaka bayoki koko perte bopesi ye vertige, azongi normal. Yo eza mbala no suka. Merci beaucoup nayebi ke bafani nanga bobenga bo balali ndenge ezani, boyebi nga bacomportement te. La fille alukaki amekanga, mona yanga mungwa, alukaka meka yango, okutani mpe na ya yo okutani. J'espère ke eza mbano asoka te mpa bato mosusu omeka yango te, ou bien so osala yango mpe bajournaliste mosusu kende bango baza baesprit faible. Nga na esprit faible te, 500 euro ebangisa nga te. Ata otiaki combien, je suis pas impoli. Nafingaka baleader te, nafingaka baleader te, nalaka mpe mokala te bapesa nga bambongo nake nafingaka bato, nazalaka bongo te, nazalaka bongo te. Merci beaucoup nayebi ke bolinga la lion na bino, la lion na bino yeyo bocontinue toujours, toujours, toujours kosabonner, parce que Congo pour parce que tosenga mpe baabonné, toala baabonné tellement ebele, donc toza vraiment numéro unu oyo aboya yango asali mokili na ye, parce que botalaka wana nde bakomaka vraiment baabonné. En tout cas Congo Promo toza baabonné tellement ebele, inutile kuta lukasu bato basabonné te, parce que wana ekoki na biso, ça nous suffit, parce que heure nyonso malgré tolemba na biso bato basabonné, mais bato basabona kaka. Merci beaucoup. Derrière la caméra, mon ami Christian. Merci à Papa Rafungindu, l'ingénieur, le boss américain. Merci à Lasconim Bunza, Yannick Kamboma, Jires Peugeot. Merci, merci, merci. De la presse, Jules Mani, Kilo Alemba. Bienvenue Nganko, ils sont rival. Merci. Na bato nyonso tout, Persi Makila, merci, merci, merci. Nalinga bino makasi, donc nabwaki nani te, letia mpe bacopine chérie mon vieux babi, mon vieux Francis Stemai Bonkale, vieux na ngai ya kati, vieux na ngai, mon conseiller. En tout cas vieux alobaka vraiment que non, la lion de la presse ezala toujours la tête haute, ekolekela bango, vieux ekolekela bango. En tout cas charge na bango nyonso tu ye yo la lion de la presse, fimo aza na mpona kodévorer banyama nyonso to ya mikie. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda Taba Ikote Senzi. Nganda Taba. Fene. Nganda Taba chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan éternel Kenaya. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntabaikate. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Bongo te wili ye, bongo te toka ye, majoli naleli ye. Ah, wili ah, etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout, je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana mbangu mpona kotala babiloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV, décodeur ya Sepela TV, ba chaîne tout ya Kinshasa, ba chaîne tout ya Congo, ba chaîne ebele ebele bouquet na yebi kutu te soki nyonso, ba clip ntango ozobima bozotala. Donc ba information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezalaka Sepela TV.